Sango ya Congo. Edino image. Edino image. Edino image. Edino image. Edino image. Edino image. Ouais. Edino image panza sango ya Congo sango ya Congo ekenda etambola mokili mobimba bayeba nini ekoleka na mboka oyo Congo. Ya Patrick Malwavengi, Mobile Express. Ya Malwavengi, Major Bisanini. Hi baby, yo aikufi yo babi grave. C'est chaud. Eza ya koyinda umela umela soki oye na agence oyo te veut dire oumela te. Global Express, c'est Patrick Malwavengi, rue Léon numéro 25, balobi agence ya grave. Agence ya monene oyo tozo kotinda bakoli na biso na Kinshasa, bakoli na biso na Angola, bakoli na biso na Brazza. Po koli no ekoma kitoko, il faut leka na rue Léon numéro 25 epai ya Patrick Malwavengi, balobi Global Express suka l'agence. Agence oyo soki oye te veut dire owumela te, mpo na kati ya agence oyo toza na ba service ebele ebele ebele. Okotinda ba carton, okotinda bilamba, et puis tozali na service moko ofuti mbongo, moto aza na Kinshasa kozwa traitement, ofuti mbongo, moto akufi na Kinshasa bakokunda ye kitoko kitoko kitoko. Chez Patrick Malwavengi balobi service kitoko. Soki olingi owumela faut ya na rue Léon numéro 25 na Global Express chez Patrick Malwavengi suka na agence. Ba mama Paris, bana Paris, bana Bela bafungoleli biso eloko ya kitoko. Vraiment ngo iwumela atindaka biloko ne kaka awa mpo biloko ne ekoma kitoko na bakini mpo nga vraiment ba carton ekendaka kaka awa. Babi lia ndambu tinda ndambu, vraiment ngo yaliaka ndambu atindaka ndambu ndambu so ekendeke na Kinshasa. Alors po ekende kitoko boya na agence na biso na Global Express chez Patrick Malwavengi, rue Léon numéro 25. Bala poto boya bowumela, soki boye te veut dire bowumela te. Ayibebi yo ayikufi yo mama na agence. Agence ya boye bozwa nanu te, yango oyo bamemi bino na kati ya Château Rouge eya sika kobunga te, rue Léon numéro 25. Umela umela. Avec Manda Chante dans Star Africa, tout de suite, ici, spécial, je suis, tout de suite. Voilà, c'est parti tout de suite ici, Nakumu, moi je m'en vais à Salaka, tout de suite ici, réponse est à yo, se proposer na toka. Et si, Manda Chante, là, il y a quatre titres, moko na quatre, il y a je suis. Ouais. Ça, ça, quatre titres, moko na titre. Na ici, azwa moi. Azwa moi, olobi nini na titre? Moi. Soni na ngai lelo ebongwani, ekomi bisengo na ngai ya lelo. Nalelaki pasi na ngai, nalelaki pasi na ngai lokola mwasi ya zemi. Donc nazwaki patience. Mais efuti, efuti. Lelo epesi changement. Voilà. Ndenge mpe je suis mpe kofuta. Oui, vraiment, vraiment positivement. Nzambe asunga pays oyo, Nzambe asunga Manda. Ensemble na ba mission ya mboka. Mboka musique na biso ya mboka oyo eza makasi. Pe tozongisa ngo. Musique ezali po misala ya batala ya. D'accord. Et si question na tuna so na ici ya moi pasi mais oza obligé pe Eza problème. Opéra réponse. Soko za mission mosusu ya mboka pa yo. Oza na. C'est pas facile, hein? Ah oui. Non, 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 c'est une question de mémoire. Point. Oui, parce que azaki, azaki, azaki na motema ya mawa ya kosalisa moto nyonso. Abombaki mpasi ya bamusicien te, ana olakisa mpasi ya bamusicien. Azalaki grand syndicat ya bamusicien, akobunda même soki liste moko esami quelque part, soki amoni bavaleur mosusu baza te, fatia bango ye moko. Nga aza King Kester. Soki Manda Chante ayebi défaut moko oyo musique ya Congo mpena fo etika mpo makambo ekende bien, nini na défaut? Matolo. Matolo. Matolo mon frère, ebebisi ba valeur na biso na pays. Matolo moye te. Matolo nayebi biso ezolakisa position na biso te quoi. C'est-à-dire matolo. Moni biso lelo tokoma commerçant boye mpona kosala effort mpona makambo wana mpo mbongo mpo oyeba ozozwa ngo bangani. Ewuti wapi quoi? Matolo il faut totika yango meme makambo kobwaka mbongo na balabala nga nazwi yango plusieurs fois mbongo na balabala ya corruption yo mission ozobwaka mbongo na balabala eza corruption po babetaka bravo ya lokuta alors kabela mutu mbongo oyo oyebi ke ekosalisa ye kabela mutu mbongo na balabala te po afanda ngo na nganda pona masanga non matolo totika matolo totika nde matolo tolo ya bien te oyo na biso makambo na biso te ebebisa makambo na biso. Na musique congolaise ba mama balekaki pe mua ebele. Soki totali kota ba mama chanteuse moko. Ah wana ozosanga problème hein. Wana ozosanga problème. Moko. Non ozosanga problème. Mais eza jeu. Eza jeu de senge wana. Eza jeu. Ah. Te ozosanga problème. Moko kaka ya yango jeu. Non, Na signalé ba mama mama nyonso. Naza na mama Bilabel, naza na KS, naza na mama Lycée. Kasi na na senga moko. Bon en tout cas mama tshala mwana excuse nga mbila belle nanu mais mama tshala mwana alimbisa nga po nakoki kotanga mbila belle te na moyi ya lelo sans mama tshala mwana mais mama tshala mwana alimbisa nga lokola je esengi mutu moko Ok. natangi nga mbila belle. Ah d'accord merci beaucoup c'etait ici avec le Kumu Manda chante j'espère que vous avez apprécié on revient pour son agenda on revient tout de suite pour son agenda à tout de suite. Voilà, euh, c'est la dernière partie de cette émission, l'agenda, avec euh, Yemoko Kumu Mandachan, pour nous ba activité sikoyo parce que tokomi pratiquement na suka agenda na biso. Mais avant ça aussi, je dis que testament ezalaka toujours, vieux Bokul aza sous te. Reflexion na bino sikoyo eza ndenge nini? Bokotambola ndenge nini? Bon neti biso ba manda boye tobeti musique pona papa wemba toza batu ya ecole wana tango abaki maitre ya l'ecole donc maitre ya l'ecole abetaki maitre ya l'ecole biso ba elève toyali toko defendre jusqu'au bout et mais na kati ya reflexion makasi tolobaki ke ndenge papa wemba azalaki motema monene ndenge papa wemba azalaki chanteur ya monene ndenge papa wemba amemaki congo na coin nionso na monde En tout cas nzambe asalaki pona ye akosala pe pona mutu mususu donc tobunda nayo tomona fally yango tobima libanda mboka yango tobunda pona mboka tobunda reflexion na biso ezala na place ya koloba ke mabe oyo esalami mingi na bakulutu na biso to na biso na biso totika yango toboya yango et tozala na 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 tozala na na pardon facile tozala na kolimbisa na facile okay, okay. Po neti ngai na boye na ngai naza na problème na musicien moko te na mboka mm -hmm. et nakozala na problème ata un jour te na musicien moko na mboka pourquoi parce que mm. biso mosala na biso ezosenga pour kotika malamu kotika mabe c'est fini voilà mm -hmm. alors agenda sikoyo programme eza ndenge nini programme na biso mm. je pense soki disque ebimi awa na fin du mois mm -hmm. tozo compter kotika ata deux mois ya esavoure mm -hmm. Nabandi tour na fin novembre debut decembre tobandi kobeta ba concert ya je suis okay. partout na mboka mm -hmm. partout na Kinshasa et ba repetition na biso totiaki spécial jeudi na extrême mama campagne okay. mardi mercredi nyonso totie chez Morgan Musambote awa na Sendwe okay. soki okomi na Sendwe Euh, référence ezali siège ya PPRD na nsima na yango. Voilà. Tolipetaka wana mm -hmm. chaque mardi mercredi. Mardi mercredi. Donc chaque, chaque mardi mercredi. OK. Jeudi Rani extrêmement campagne kuna bato wana ba artiste ayembe ba Jean-Marie Mukamba. Mm -hmm. kuna bana randi nyonso mpe bayali na bapesa bango bambote mpo randi ezali eloko oyo esutani manda mingi na kati ya 10 ans mm -hmm. Nakozala ingrat te parce que disque na nga moto abandaki yango ezalaki Lando Batibuka. Okay. Lando Batibuka azali mwana na kati ya Randi. Mm -hmm. Okay? Donc naza ingrat, nakozala ingrat na bango te, basali nga mosala makasi. Mm -hmm. Napesi bango nyonso ba mbote bisika bazali na ye moko DG Paul Kakabuta. Donc il déjà l'avenir, Kokende kelasi na kati ya nzala mama Nazonga na ndako loboko na litama oh Simisi na nzela ya kelasi kutu akonzuluka Lipapa visible somo trop coupe bibambala eh Mokili mbanga taba nzoka thermomètre Ngai Socrate oh mole Ce programme. Global Express, ya Patrick Malwavendi. Global Express, ya Malwavendi. Major Bisanini. Hi baby, yo aikufi yo babi grave. C'est chaud. Eza ya koyinda umela umela soki oye na agence oyo te veut dire owumela te. Global Express, c'est Patrick Malwavengi, rue Léon numéro 25, balobi agence ya grave, agence ya munene oyo tozo kotinda bakoli na biso na Kinshasa, bakoli na biso na Angola, bakoli na biso na Brazza. Po koli no ekoma kitoko, il faut leka na rue Léon numéro 25 epai ya Patrick Malwavengi, balobi Global. Express suka l'agence. Agence oyo soki oye te veut dire owumela te mpo na kati ya agence oyo toza na baservice ebele ebele ebele. Okotinda bacarton, okotinda bilamba, epuis tozali na service moko ofuti mbongo. Moto aza na Kinshasa kozwa traitement, ofuti mbongo. Moto akufi na Kinshasa bakokunda ye kitoko kitoko kitoko. Chez Patrick Maluavengi balobi service kitoko. Soki olingi owumela fo ya na rue Léon numéro 25 na Global Express chez Patrick Maluavengi, suka na agence. Bamama Paris, bana Paris, bana Bela bafungoleli biso eloko ya kitoko. Vraiment ngo iwumela, atindaka biloko ne kaka awa mpo biloko ne ekoma kitoko na bakini. Mpo nga vraiment bacarton ekendaka kaka awa. Babi lia ndambu tinda ndambu, vraiment ngo yaliaka ndambu atindaka ndambu ndambu so ekendeke na Kinshasa. Alors po ekende kitoko, boya na agence na biso na Global Express chez Patrick Maluavengi, rue Léon numéro 25. Bala poto boya bowumela, soki boye te vedi bowumela te. Ayibebi yo ayikufi yo mama na agence. Eh, agence ya boye bozwa nanu te. Yango oyo bamemi bino na kati ya Château Rouge, eya sika kobunga te, rue Léon numéro 25. Umela umela.